Bonsoir, bonsoir la famille. J'espère que vous allez bien. Balandinia sur Echemboyo TV officiel. Na pesi bino bambo te bisi kaniyo sur Oyo. Boku tami na tango Oyo. Boka mataba mote na bino. Euti e pa ya mama mboyo. Sans oublier, famille libota mobimba bambo te na bino. Yangoana na pesi bino bambo te ebele partout. Boku tami na tango Oyo. Pourquoi pas bambote na belle vie qu'on dit la patronne na pesi bambote ebele poutine de l'écriture bambote na yangwana bande konanga to elisu ko solola ndeto misana ko solola la famille soza mutasika na Echemboyo TV officiel ko bosana te ko s'abonner massivement et ça nga bien aimer vidéo commenter partager et ko sala nga ndekono bien makasi voilà. Bande kotoye souko sola par rapport à émission Oyo Theresia aouti ko sala na ebi ke esi deja botali yango batu ebele batu pe o botali yango te. Oyo oyo kanka awa epa ya mama mboyo. Nazoye vraiment tan yon sala yon émission na tongo te paske na kende yon sala. Tolandi émission ya Theresia o alobeli par rapport ya mama top. Nde mama top a blokeye. Yena mama top nde azo loba, soit disant bazaye ki bien. Yena mama top bazaye ki bien na Lubumbashi zaye ki koutou pasi po bala lambetu e po ba kabwana na chambre. Donc zaye ki vraiment pasi po zaye ki ambiance moko ya ki toko po saka bala la chambre moko. Nde Theresia a loba ki me akamwe mama top a bloke parce que na émission oye a sala ki a ki ko pesa dada conseil. Na émission yé na mama top bazaki bien boy boy na si non tu l'as bien moins extrait au mukié boyoka yé ndenge alobi bande konanga oyebi ba conseil mususu Theresia elobeli na yona nu ba pesa mutu conseil bongote olobi ke yona mama top bozaki très bien bozara très bien mutu kuta luke la yo nda kuno va na minute o muta pesa yo ba bien avant ba nani yango ba to ba luka so ba nda kuana ba commissionnaire. Mama top mta tinde la ba commissionnaire na Lubumbashi la bo voyage ki na mama Olive. Tel mama solo e le kake lengi po sa okabwana ezate. Po sa ka bo la lambe tu moko. Bo za ki na e bien na matanga suki ya nani yangwa na ndo pesi ba explikasyon e bele bele. Bo za la ki bien. Olobi ki ngande na zabo e na oki okabwana kamarad na nga te po na likambwa mwa na nga. Ay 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 boni lo kuta bo e ko Theresia. Yonde nga na yebeli yo. Boni lo kuta bo e. Yo kyo kabwana kamarade na te pona mwana osko ngande na zabwe nga ona oloba nga pona mwana nga na kyo kabwana batutu ngai pona mwana nga na kyo kabwana batu na kyo kabwana kamarade pona mwana nga o bino boya ko sala na ezaka ko pesa mutu conseil o to boya ko sala nini. Est-ce que wone zaki conseil olobi ke yo na mama top bozara bien. Yona mama top, ceux qui bozara na mama top, bien po anino yo pesa mwana ni conseil na télévision. Ceux qui likambu o dada, asali yo sepeli na ngote. Omoni ke ah dada za mwana kamarade nanga. Aza mwana ndeko nanga o to sala ne musala moko to koma famille. Mais, comportement ya dada ndenge asali ba émission, dada ke na omwa ma be makasi. O yebi so lobo zwa limero, o yebi limero dada. Ata poza na ote so vyo senga limerwa dada. Ba o peso limerwa dada. O gangeli atanke mama na privan tuka dada. Ko sala li sou bongote. E lo ko sali na emisyon denge fason reagir eza biente ko sala li sou bongote na emisyon boe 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 te toza fami to bo mamoto oyo. So ki vreman mama top azaki ndekono ya solo lo ko oyo yifa ko sala yango wana. Ou bente so ko benga dada te. Po na nini to benga ki mama top. Na privé pour yebisa mama top mama e pesa dada conseil akena ngo vraiment mabe makasi biso kande to ko boma moto oyo biso kakande to ko boma iloko o esila bande konana si boye ba makambo yo toloba to don to maskete ba makambo ya sila na belvin de moto pela ki pona minute o moto on dirait ezape ya robomana. Eza esu ndenge za akite. Bo ye bindenge za ake keye zongi somo na kata rezo sosyo yinda. So ki yo. Oza ki vrama bien na mama top nde yo bi kete ozara bien. Ye kouta tinde na ba komisyoner. Ye koutu boy boy. Ba exemple nyo sa oyo pesi. Po na nini to benga mama top na prive.
Po yebi sa mama top ke, te peki sa dada e loko a sali eza bien te fason lobi na kati a emisyon, lobi ne ma bete men fason na ye ako loba e pe sa batu msou pase ko leze batu bobe. Po anyo benga e mama top na privete, o lobe la e. O prefero le ka na emisyon po batu ba mona yo yo Terezo ebi ko loba. O leki na emisyon yo ko lobe la, o ye ko lobe la dada. E lobe li na one zaki ya ko pesa moutu konsey. To zongi sa ba emisyon ya yo ya kala, ya Terezo, ya o lobe la makambwa dada. Eske zaki yo pesa moutu konsey? E zaki yo pesa moutu konsey? Te ba pesa ka moutu konsey bongo te. E pi ba pesa ka moutu konsey na publik te. Ba pesa ka moutu konsey to yo pesa na kati ya emisyon. Pona o yebi limero mama top, o yebi kote mama top, vanda ka so obyo zwa limero dada o zwango. Mais là yo leki na kati ya emission façon obino bo lobela ka wande za ka concert wande za o tuka mutu o komisa mutu na suka po mutu ya ko répondre yo façon o yo Terezo yo lobaka o mona ke o zo loba déjà o zo par asila Terezo elle ro loba e lobeli no déjà o zo par a mutu moko ye bisanga nandimi te ke mama to pa mutu li bon matin mama to pa za mutu li bon matin mama to pa za ba ner te ke Terezo yo lobi likambo ya mabete mama top mbamo azwi ya bloke yo non o elobeli na o Terezo ezalaki mabe envers mwana na ye dada ezalaki mabe koloba teke nga nde naza bwena oki okabwana na kamarade na nga te mpona mwana na nga Terezo ya wana okosi moni lokuta boye okosi makasi okosi makasi yo kutu ndenga na yebelaki yo mama to kuta leka na emission te yo ndenga na yebeli oso ezalaki yo to mosusu ndenga koleka na emission oye mpenza kosaela mama to pe emission mpona mwana na yo boni lokuta okabwana kamarade te yosaka na mwana osaka na vraiment na mwana il ya de makambo o de makambo oki ota likambo mosusu obi ah likambo kamarade nanga na mwana basami bote na bomi nanga moto na tiki na nga oyo eleka nango na ogangela mwana nga na ndaku kote pe ya kamarade nango na oyebisa kamarade nanga te oyo ifo oyeba ke o aza mwana boyeboye to boma moto esila oye pe na ndako pekisi te kamarade nanga aza pe mama na yo koke nango boye te oleki sino mema me mama makambo mosusu mpe ezali omoni mpe kamarade no atelemeli mwana na bamakambo boye yo bobi te likambo ifo mpe natelemeli yango mposo na tiki onki ndoki eki okota na kati oza kamarade na nga oza mama ya mwana na nga biologique te donc okokee na mwana nga boye te so namoni kamarade nango komokee na mwana nga mabe nako reagir kokee na mwana nga boye te yo kamarade na nga ifo ozala na balimite ifo ozala na balimite okendaki na dada mabe okendaki na dada mabe ya mwana mama top mpe amoni na ye te soki azalaki ndeko na ngai ya solo ndenge yo ozoloba olinga kobenge na privé tanke yo osali yango to yo osala yango na kati ya emission sikoyo ozeli ozela mama top asaa nini amoni ke amoni deja ke oza mutu mabe mama top amoni deja ke oza mutu mabe ozalaka na ye bien bosololaka très bien makambo nyonso bien mais likambo oyo koloba ngo yo opesa conseil na privé wana ezalaki conseil yo olobi olobi no mabe te yo moto olobi olobi no mabe te Terezo bi olobaki no likambo mabe te yo moto omoni yango ke olobai makambo mabe te me bato oyo bayoka na matoi na bango bandeko na nga boyi makambo mosusu tolobaka likambo mosusu oki ozala oza na raison ya likambo oyo ozoloba oza vraiment na raison no 100% mais façon na oyo ya koloba ebimisi oki oza na tort elobeli na biso kaka oyo elobeli na yo kaka eki obungisa raison na yo nyonso oyo ozalaki nango ekomisi yo mpe ke oza na tort na façon na yo kaka ya oloba bafason na bino ya oloba ezalaka mabe façon na yo ya koloba eza mabe oloba likambo eza na nzela me façon oyo ozolobela likambo yango ekomi mabe balobelaka mutu bongo te balobelaka mutu bongo te façon oyo olobaki dada mpe aza mwa moke te dada aza mokolo dada aza mpe deja mama ye moko aloba aza na mwana oyo mwana otaki ozwa diplome kala mingi te dada aza mpe na bana na ye oyo si akolisi
l'air yo l'obéné li kam ko zoué te ka loko mwana moko mke fo zoué pe ke dada pa za mama a zape na batu o batala ka ya zape mouta yebani a yo karape soni oke o lobe la dada li kam pou te ka bon la televizyon e ko lobe na emisyon mobo loko mwana mouke ata koutou mwana mouke so e lelo sale li kam bo boy lobe o sale li kam boy tan sous lobe so benge sous yaka pembe na nga a olingo yate po ebi ke o sala ke makam boy biente Bolinga ba pesa bino respect mais bino moko bolinga bo se respecté té. Déti Thérèse on a posa ba pesa respecté ba pesa o respecté mais re, non ba ta respecté. Ba pesa respect mais yo moko so se respecté té. Sko ba dedans wa pesa respecté ndé ni chana place no ki bo mama ya ki bo Thérèse ya. So za posa respect chana place no ya ki bo mama ba pesa respect. Yo lingeni mama topa tika mwana na ye bo sala e obino bo sala ke na kati ya rezo sosyo. Yo linga ki nini. Mama top na odende bozo lobe la mwana ne bongo wa ya koto ya la tongi sila e ba odio bimi e bozo mwana e bo lamba ya ko kalinga tala bino de bo lamba mwana ya ko kalinga. Ata la bino de bozo nga bo yitele mwana na musaka. Oboni mote mama bebo eko yo ke loba onga mwana nga Sabrina ndenge ya koli bongo. So ki ba bebe nga na okyo kabwana kamarade nga te pona mwana nga. Ah Thérèse okosi. Okosi makasi. Okosi yo kabwana kamarade pona o kabwana kamarade na yo te pona mwana. Eta la pe na likambo pe nini. Eta la pe likambo nini. Il y a des makambo et des makambo. Likambo soupe na okyo mwana. Na beti na nga okara. Meso na mwono komo kye na mwana nga na ndenge ki bo. Ya, na mwono pa li kambo eza sou normal. Te koti ki mwote mama be na okabwa na okitoko. Na okabwa na na okitoko. Oza mwote ama be Thérèse ya. Oza vraiment mwote mama be. Pwani binu bo komo osande tko liya batu se se boye. Koto yo solisa mtu bien so bo koute na mama top bozara bien bozara boy bo bozara boy nde yo moko lobi na munoko na yo. Mais so le ki na emisyon bo komo sande se bo sala ango ndeni. Bo sala ango vraiment ndeni nga na tuni. Ozana mtu ana bien. Bo so la ka bien. So epe problem oza pe na limero na yo ko benga. Mais so le ki na emisyon. Ba pose yo kestyon ya moutou ana, so zan la pose yo repondre onte, ou bete so mouni makambu, oh yo bimisa na mounoko na yo, eko blese, eko leze batou ko lobate sote kestyon wana, moutou kango na makasi ya zate, sote yango ko lobate, moutou kango na makasi yo repondre anwa zate. Si ko lèr bino mou leka na emisyon ke moutou ana to zalana e bien, to solana e bien, mou leki na emisyon, Babandi ko tou na yo makambu na ye. O bandi yo repondre na bandenge mobo. O bandi yo kene na bandenge mobo. Yo sa la ngonde ni. Iza la ki toko te. Po mouna ke bo emi te mama be. Bo waba hipokrit bo lingana ya solo te. Bo lingana ya solo te. Swe moutou aza nde kona yo. Aza ye aya na ona. Nde olobi ke grand ser na. Nde an di kamara. So ki kamara. So ki pe grand ser na o. Bo zalane e bie. Po anini to benga e mama top. O lo bandi ke. E mama top te pek sa dada. Pesa dada conseil. Ndenga ke na ngoba kenda na ngobo ngote bisonde tokyo boma moto oyo. To pesa bat matière te. To boma moto to pesa bat kroni mama matière te. To ke na makambo bo ete. Me yona nou Thérèse lobeli na o deja omo na ke. Ozo zwaka para moutou moko para sila. Ozo zwaka para moutou moko ba pesa conseil bongo te. Mama zaka bo ete. Ifo zana kati kati kote ozo likambo eza boe o lobi boe. Oko benga dada na privé dada ko sala li susu boite na sepelite na loko o yo sali kata soko le kina emission loba makambu na otiko loba makambu to tiko pelisa moto to uti musika to tiko pelisa moto to uti musika na ba théâtre oyo nde mama milo loba ki to uti musika makasi meta le loko to komo kende théâtre kabwani théâtre kabwani Yaya, omuni bino ba komedye makambo bino bo salaka. Eza bino te mtu bo kyo salango. O akoma muta boy, o akoma muta boy. Bino te, eza biso nde ba fan na bino, biso mtu totala, bino nde to kyo sala. De tingana zara, family bota vama ya tongo, mamambo yo family bota. Nya linga a belle vie. Nga vama na zara na linga a belle vie, chwa nange zara belle vie. Nde ba tumusus pe ba chwa na ba mweza sila. Mi sonde mtu okyo sala ngwe zara binote. E zara binote.
Léa bino bo sala ngo bongo leki na emisyon zon koumis. Eso para bino. Eso para bino vraiment ma kasi. Eso para bino. Léa yo zon ngo bebi sa relasyon na ona bat. Na batu niyo sopo na moutou moko. Elo ni yango eleka na moutou na yo. Léa yo lingo beba na. Onzimi yo beba na na mama top. Pona si la yaya. Bo zala batu bo rezonaka. Tant sous les cambo, oh yo zo salango pona sila, oh salango pona mouton, sous yo tika lo salango pona yo atan mouko mokote. Ya ko tika la ko salango pona yo atan mouko mokote. Mais entre temps, yo zo beba na batu pona ye, ozo le kanabe emission, zo kreche batu pona ye, mais ye na par notan sous sa salango te. En salango te, de na ye beli peye. Tozaka ana te ya na nyango. Ba mama top wana pe bazaka bien na silati. Bazaka pe bien. Mama top ande ko jouer na SB. Mama top pa ba ki sape ba implis na kuna na SB. Ya koti sape mbo na SB. Me lelo basuka wapi. Basuka wapi. O si la zongi sela ezaka ko bloke. Bazaka ki na epe bien ti. Ba tu ebele po to tanga so ba kombote na tangi ya mama top paske mama top nde to lobe na makambu na e. Me lelo ba suka wapi, ba suka anko bloke, tom soupe yo. Po to za ba tu mouno ko ebe ta li baku, lelo monda lelo koma kamuta lobi ka li kamuke bo ba enregistre e. Tom soupe yo ki o za pe kote moko boe. O lobi pe kombo si lon, ata nan denge malamo, ata nan denge soki ya nenge ni, ba enregistro ba katika koto ton sou solo, ben mwa, ye blika mwa negatif, ba tinde li si la bloke pe yo. O mwa yate ke sa soni, po yo lo ba ke si la bloke yo. Po bo vi si la pas ara mou konti ako bloke batu. E sa soni, nga so e bino eh, ifo tala ke, ah, me mama tok bazaka bien asilat, moto bazaka bien asilat, bazaka vraiment bien, me lelo bazaka isou te. Mais ngape, mon consus pe ki ko arrive pe ke e komeli pe nga makambo e komela bango. To lobi te ke nga la lobi na ngate yesi la zama be. Non lo baka bato nyo so ya beba na bango. Bino ifo bo zakana pona oboma. Moto ezate pona ko pelisa moto bino ba Teresia. Ozaka la poso pelisa moto. Boka bola si la bato nyo so. Lelo si la ngo bando jwe na banani. Yo ka si yo Teresa so ba tiki obino mba na si la bo jwe bo koko jwe ka bino mbali. Bo sa mousala bino mbali ten ifo ka batu mousousu ba zala. Ifo batu mousousu ba zapo mousala etambo la kitoko. To bo ina biso te kumisa si la nde ou lingi. Po yo vomo lo ba non ngana linga si la kole kamutu ki ngani bo kole kamutu ki ngani otan ngana ba kombo. Kumisa ende ngo lingi. Muta peki su ya zate. Kumisa ene tole sanjo la ende ganyo so lingi mouta ope ki so azate. Me tika otuka baninga mousousu, tika opesa baninga mousousu pasi. Ben misyon nan o yo salaka. Omo na penza ke ozo zwa para si la. Ata fason o yo lobe la ki dada. Omo na penza ke ozo zwa para si la. Siko bongo mouta sepe. Mama topo a mouta li bon mate. Mama topo aza vraman mama o yo. O se elobe ta dada mama moko boe. Papa koufa. Atika ya zaka pe jen. Lea papa na bango akufa ki ya zaki pe jen. Mama topa koka epe ko bala er wana po zaka jen lea mobile na kufa ki. Akoka epe ko bala matalite. Ta on suswe na bali si ko ba na nga bazami kie. Omo na bo lingwane za divize koto na pesa mobile koto na pesa. Te na boko la ba na nga. A boko li ba na na e. Atangi si ba ne ba universite. Mama wana mama top wana za mama ya ko respecte. Aza mama pe ya ko pesa vraiment respect. Et puis na asali pe mingi na théâtre na biso ya Congo. Mais lelo lo kwa makambo ngo koma na onso ki ndenge nini. Théâtre ngo koma na onso ki ndenge koma na équipe li soute. Mama top pe kita. Koko la pe kiti sa batu e bandeko. Koko la pe vraiment e kiti sa batu. E kiti sa kapenza bato mouna ke, eh, me moutou aza ki matata, kouma bo ende ni kokola. Ako mouna makamsu sou pamba, kouma mouna ka, ah, likambo na tika nanga. Likambo na lekisa nanga, topo nga na ye baka ya kala. Azaka pe malembe te, eh. Eh, azaka vraiment malembe te, mama topo wana pe. Me, ba kokola, ako lisi bana,
akomi na ba koko aota la ba nanga pe ba komi na ba engagement moi nanga okozo mobali moko banga bala e l'air ba mona mama nanga mama ba comportement boite eh hey, ongo bala mona na ya mama top eh hey, hey, eh mama na te pardon mama top a kita tika makambu nyoso mama top azaka mama nga na azaka matata atika koko la vraiment kiti sa batu franchement to yo kana au moins Thérèse au moins mukie boyo kaka moi parti à mukie na zuka face kota zolo ba mama mama top on après to continue et surtout to zape moula ima kaste bande kona bo aimer vidéo bo aimer vidéo bo liker bo partager ça nga bien na chete Thérèse en auto yo kana. Voilà, na siro na binu boyo ki pe Thérèse ya na zongi sango li sous. Thérèse ya obi ke to ye ba moto a boma théâtre. Moto a boma théâtre za bino. Moto a bomi théâtre za bino moko ba comédien. Surtout ba comédien onde ti ba Thérèse ya ande moutou bomi théâtre. Ba Thérèse ya ande moutou bomi théâtre. Pour soye li kambwe zali. Bino monde il faut bo boma moto. Le moto zo pe la koto. Yo ye li sous o tche li sous o baxi sous o pétrole. Hmm? O baxi isu su petrol. O sa ni no pelisi moto. Eza bino mon bo pe bo bo ma teatre ango. Eza yo pe Thérèse ozo participe na ro bo ma teatre. Bo se bele ba komedia bo bo zo bo ma penda teatre. Thérèse e poza na kati. Hmm? Thérèse e poza na kati. Yo lingay mama top asa ni. Yo lingay mama top asa anu nini. Omo na ke elobeli na ona nu, nde bolanzi, omo na ka ke elobeli no, ezana oya bien, ezana oya komi kiti sapete.
Ezano ya komi kiti sepete na lobeke, yom to be obota edike mwano. Donc, l'air de jo lobi na mutu bongo, eza deja ke fingi mwane ke aza mal edike, a yebi ko edike mwana te. Mama mukolo na aja dada bongo. Olobi na mama top ke, yom to bota edike mwano. Donc, o fingi deja mama top ke edika mwana ana bien te. Po dada aza deja maman, lelo pa aza a banane, aza deja mère de foyer. Lèr yo lobi ke yom to bota edike mwana nan. Donc dada elaki si ke fingi mama top deja ke aza na edikasyon a biente. Ape sa dada edikasyon ya bienta boko la dada biente. Sa dada ko finga moutou. Lèr ba finga rabato fingi moutou mo, o fingi mwa mo we mal edike. Elaksini, ofingi ba parani ke ba edika e bien te, eza oyo sali siko zele mama topa sa anini. Bande konanga tabino monga muto na zarana e bien. Muto vraiment na zarana e bien. So na yoki li kambu moko na kombo na e, ubete na yoki mwana na e na kombo, na sa li kambo we, non sa anini. Loko to zarana e bien na obenga e, ndeko nanga e, tala mwana leka na emisyon e, aloba kibo aloba e bo, en tout cas, eza ki toko te. Asala lisu boete ya ya ye benda mwana mato imba sima so aleki na emisyon alo ba boete to linga to boma moto oyo to linga to boma moto oyo Belvina sila baza ba ndeko to tika batu msu ba loba me biso moko ba komedien te batu msu ba loba na bango batu msu ba tisa ba machere me biso moko ba komedien te biso moko ba komedien ifo to boma moto moto a rezona ka loba a bongo me yo leki na emisyon. Yom to bota pesa mwana no edikasyon paske mwana zan edikasyon bete sko zela ki mama topa bete lo maboko na bongo o yo finge ke a edika mwoto bien te yo lobi ke o lobate ke mama topa mbesi no tou fine bembe na o me elobe lino eza deja yo finga yo kansi po finga mwoto eza ka ke ifo o bimisa ba mo o bimisa mbesil o bimisa tou fina o bimisa zoba o bimisa soki nini ten. Façon cannabis aura ya loba kaka boisa déjà que au manqué moutouana respect na façon non ka ozo lobe le on a déjà que eza déjà au manqué respect au lobby na ke yom to bota edike moi nana o mama mou kolo bon lo kwa dada mama topa banda souko edike dada wa kolisi bana bana dada bazu ba diplôme yo ke ndlo bané yom to bota edike moi donc laxi déjà que fini mama top ke edika dada bien té eza ki to côté Thérésia. Eza bien te boye bako boma moto. Bo pelisa moto boye te. Nga kamo abino e lè rozo ningo beba ana batu boye pon na moto moko ya ya. Eske o ta lobi? Bo ta la lobi. So bo ta la suki sima bo zo nga batu. O beba ana moto nyon so pon na moto moko. Ete ya abino te. Ba makamu sou si yo mo pende ifo vandomi te ya ma. O men o makamu ni nga na osala o ten. Na oko ke na makambo boye te. Elobeno deja Teresia. O mona elobeno deja zarama be. E mona deja ke oza orgueyez makasi Teresia. Za na komi kitisa ya ya. Da komi kitisa. E sunga ona vi. O moni mo kili oso bi o mema ona mapeka. Lero o kitisa ngo mutu to tino kitisa ngo e. O kitisa ngo yo mona malembe. Mama to pa mi benda ki na e. Mama top sera bloqué parce qu'ami a monique o mende ni mouton to zarana e bien a ken emission a ken nga bou ami benda ki na e a na raison ami a bloqué na e po alingi na e soute alingi na e te po moni o deja ke oza lo kwa nioka o bwa ke le venen na cc oza lo kwa mpuku ozo swa mouton zo fula to zarana o bien a privé l'air o yo ki mwana nga sel likambu yaya benga nga lobela nga po ni o leka na emission. Oya ko loba boye. Et puis na ba façon nini o yo lobela ki. Na façon nini o yo lobela ki. Eza bien te. Et pour loba ki o lobeli ka mama beto finga ki mama top te. Mais lobe ne za da ko finga. Ba pesa mutu conseil bongo. Mama mune le kwa dada bongo yo ko pese conseil na télévision bongo. Et puis lobeli na yo. Yo kansi po finga mutu za ka ifo finga. Tout fino niama, boye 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 te, fason nan ya ko loba. Fason nan ya ko loba, eza ma be. Fason nan ya lobe, eza ma be. Bo bongi sa ba fason, ebi mi yon lobe, sunga, bino makasi. Bo tika lo lendo.
Bison de tous abo te ako sa ka ba emisyon. Par rapport ya ba emisyon de bino ope bino bo salaka. Ler yo ye na emisyon. O pesi matyer o lobi li ka moko bo oze la nin. E biso pe to ozwa ngo to se leon ba emisyon to se leon ba analiz. Ka ya ma loba nan o yo loba ki bino mo mpoyer ya ba matyer an na televizyon. Yasu ki awa bandeko. Merci beaucoup na bino nyo so bo za kiana. Bo eme video. E sa angan deko na bino bien. Bo partaje, bo like. Nati ke limino sou Terezia pou lande apre to chite. Mouto pe na pou mi te etre bien bouye baye. Bouye baye. Bouye baye. A blouka ki gato tepe ki a blouka inga. Bouye makamba ebe misyo wicho li kala ki wana. Nde pa benga inga to solo la ki. A apre ko solo ambe misyo nande. Na mwana ka e fase ba ou voice sou da tinde la anga. Mwana to pa tinde linga ba voice a fase anga pou ani. E si ka mwana te wana mwani ke. Bouye na lopaki tope bembe la yo kufa. Nyama la yo na ebi yo boye. Tope makambo sabo na ebi yo. Comment est-ce que mon téléphone finit? Ngato to sola bien. Ti na so nda ko pa na zo. Yem ta tinde nga ba commissionnaire. Tant to tu bumba cha na maman live poto ka bwa na to la chambre bo côté da ki poto ka boli. To ka boli 1h du matin. Am sura ba ki muto a bota edika mo. Mo ni tinga net na boi. Nde na sina boti sa na komi mo kolo bongo. Na zo rankine na sabri na tela la ta na nzoto. Na camarade na ngano. Et ça la maté. Nako kanga menye mina kamarade na ngate pona buzoba mo sabuna salaki. Pe repose ngeza ki kake, mama edike mwana paske yo obota. Ya mwene luka mabe ya mwana. To lo bango boye, bi nemi obota mi lelo. To ye bango plita. To ye bango plita. To luka ndoki, ndoki ate ndoki ka abiso mugu. Me wye. To luka ndoki libanda pwani. Ndoki biso mugu. Ba tu bako bloke nga ba olimba. Oui, je t'ai dit. Bako bloqué nga ba olimba ora nga ndungisa abatu. Ndi bi malo banoya mwe za bema mabe ya. Ndi so benga nga le mission te. Ponga so malo banga mabe bo ba mabe wana iza ndi vérité. Bolingi mutu mo ayé na libanda lo ba makam susu akima émission pour okokulu ba émission te meni banda za mutu mabe ko likabat ba lika émission. Tshonde shi gadal ba bongo alo ba polele polele za vérité le kambo ya yebiti. Tshiko bomona nga shoka abatu. Ato tangi nga le ola lobby. Ah, tu vois la terre n'a pas mangé la salle et peka moutouté. Nous avons mouta dans un bété. Viso tout au coutan à mouki, à moussala. Nous n'avons pas gardé distance. Tous à bon, bonsoir, maï. N'a qu'il faut qu'on m'a fait pardon à deux de coups. Tous à l'année à ce qu'il déjà, au coup bloqué mouta de la cinéma, ma bé, au ligné sous pembe, moté. Pembe, moté. Attention, les pés sont beautés à semblant. De tout pés en pembe, moté, tous à la cabon. Tu dis bonsoir, n'est pas un gâteau qui est bloqué, n'a qu'il y a un pés en beauté, n'a bien qu'un dîner à un bataille. Nous aurons mon thème. À ça, je vois ma distance, mon boy. Si on est, tu n'as bien mon boy. N'a pas gardé distance. Il paraît que les membres, c'est pas bloqué, bande de wagoups. Un boy est batté, dans ce train-là, il y a un boy. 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 To bete kama sola batute na SB ngom sio tele sona tournage. To za bat ba sito te batu ba vandi bo epe na bo vandi bo bandeli batu ti bo sisi bo akon ba batu. Te batu ba misa batu ba songi son baba songi songi et pourtant pour moi la paix tam sona kanga.